bomoni lelo tozomona mokili oyo tokuti boyebi te na kala mokili ezalaka ndenge biso tokomi na ntango na biso ya mayele omoni nakopesa bino mwa litavisi sombi yango na mboka nini tokuti bino na baarme totali mboka oyo etekeli bato wana arme lokola eza bamboka bamindele mokonzi ya mboka tata relation na mboka benga na ambassadeur na bango tokokonsome su biloko na bango te awa na terrain eloko eza ya mboka wana ekokota wa te bakataka relation mpe na Israel soki eza kaka malédiction wana kele na Centre Afrique baza na baguerre ti lelo Congo Brazzaville bauti kobunda guerre entre bakonkoy baninja na bakobra wana malédiction ya nini bakataki sur relation na Israel non faut koma na douane lolemo douane faut ça la contrôle omoni soki atali alobi bosaba efuti douane nango eza malamu lekisa mais malgré ekoti nzoto mpe ezolandela ye ekotaki mopaya wana ndenge akoti wana boye mwana oyo atteindre âge majeur alobi tete ngai mpe nasi nakomi moto nakoki na midokeli atikaka ndako baboti ati koduka ndako na ye ake komisalela mosala na ye sikoyo Congo na makasi mpona mosala donc il faut boaffronter vie soki lelo tokati relation na États-Unis par exemple l'Amérique soki États-Unis alobi akoya na mandoki po abundisa Congo oyo akobundisa abundisa président de la République to biso population parce que soki biso population nde topesi États-Unis d'Amérique embargo efafukama parce que tokoki kozwa bangomba d'abord mai neta naturel bamai nyonso tosalelaka bazongoi te kobwaki bamai tosokoli bilamba nyonso tobwaki ekotaka na mabele te ndenge ekoti boye na mabele akei kuna akutaka etoko nde abandi kotiola likolo etoko wana esuki wana akiti lisusu esika kokota polele nde abimi lokola source bakela États-Unis d'Afrique baboma bafrontière ici ya colonisation donc Congo elongwa ya babelge ici mpe tosangisa Congo Brazzaville Angola tokomisi yango eloko moko do baportugais babelge na bafrançais batelengani parce que nana kodi soki nanu kaka nanu tata mokili asi atiela yo ebandeli ya bomoi ye moko atieli yo yango mayebo ofele mbinzo ofele mafuta nzoyi ofele mbisi mai nyonso ekomela mai nebali nzoka nzambe asala biso baêtre non mouvant bao base deplasaka te banani wana milona na banzete siko bango mpe banaposa mai banaposa kosokola mpe banaposa komela mai bakosala ndenge nini mpo bakende komela mai yango wana batiaka mbula mpona bango siko botala bapays désertique oyo eza na banzete te banon mouvant baza te epa na bango botuna bango soki bambula enokaka lokola biso esebinokite mbula enokaka moni nini sikoyo ezali soki boimite yango banon mouvant wana ezali bakoka bavere baparalytique baza na difficulté de totona mwa kutu bavere mwa mokepenene tozakena baparalytique donc baparalytique bahandicapé bato bazali incapable ya kose déplacer ya kosala bamouvement malamu mpo bamileisi bango wana sikoyo mbula na bango enokelaka bango na œuvre sociale siko ministère ya social bino nyonso bokocontribue bino bato oyo boninganaka bokocontribue nde ndenge wana siko social ekozwa bango en charge ndenge wana bibale nyonso ya mike ekopesa mai nango na ebala monene fleuve amakisi likolo mbula enoki mpona banon mouvant voilà ndenge wana logique ya bamboka mosusu bato nyonso baza na badefo baza bahandicapé nyonso mentale morale handicapé physique nyonso bakaze bango bino nyonso bayeboninganaka bozwaka bokobanda kwene kotika makoki na bino na babiloko na bino kuna na œuvre sociale ezwi bango en charge parce que bango bakosala te oyo bino bato bamouvant bosalaka yango wana nature alors soki nature ezofonctionne bongo korbo akolia ndeko ne korbo te yo mpo bokoboma ndeko no mutu te moni dofolinga mutu mwendu lokola yo wana na kati ya
naturel. Donc rébellion na tango wana equatorien ndeko ndimama lisusu te yango wana toye tolobi soki lelo badirigeant na biso bakene na réunion balobi ete nini tolonga bagouverneur bakela États-Unis d'Afrique baboma bafrontière ici à colonisation donc Congo elongwa ya babelge ici plutôt sangisa Congo Brazzaville Angola tokomisa yango eloko moko do baportugais babelge na bafrançais bakelengani parce que na kodirige nini ozomona tozwi Centrafrique tozwi Uganda tokoti ici tocomplike bango kuna soki tosali yango te tosali États-Unis d'Afrique boyebisa ngai rebele akobombamela na kote akobombama te donc déstabilisation ya Afrique ekoma difficile ekomi pasi wana na eteni ya yambo na badirigeant na biso ndenge oyoyo bazoconsidere bango baleki mpe mpo balongwa na yango donc Kwatulendo akoya mpona achatie baoyo balingi koyoka te na nko parce que bango nde mutu bakobunda etumba économique mpe etumba spirituel omoni bakoki kosote ke tata botu aza ndoki na yo abokoli okoli atangisi yo baklasse okomi na misolo lelo okomi na misolo balukeli tata na yo me ndoki eza église wana eyebi soki tata na oza ndoki parce que tata na yo akopambola yo oza ministre omutaki soki na maniema soki na mboka moko kuna batangisi yo place kuna oliaki mikebuka oliaki mbonyi oliaki banditi olie Kinshasa otangi oke na université ozwi okomi ministre ozonga susu na mboka te na mboka bandoki bakomi kuna oyo basala ndenge ozali mbongo ozozoke nango na poto noza mwana okomi sikoyo nani za bolunda akosi yo alors mboka ekobanda kolakela mabe noyo mata eza te noyo mayela kokela eya ezali te donc bon sikoyo toye na motuna ya mibale ya Israël bapesi mboka na Israël soit disant ete tozwaki malédiction muta bokabwani ya président Mobutu ndenge akataki relation na Israël matondo mingi sikoyo boyebisa biso malédiction oyo esalaki na bamboka na biso batongaka bandako ya mabele eye nsima ya Mobutu ya kokata relation na Israël na 74 parce qu'il y a kataki na 73 na discours na ye na ONU le 4 octobre jeudi 4 octobre na Nations Unies nde après le 4 octobre nde bandako ya mike ya mabele wana ya kocoka nde bali kotongama awa na Congo mpe na Afrique alors soki Mobutu mutu akataki relation na ye na États-Unis pardon na Israël bongo na Angola bango bakotaki na malédiction ezonyokola bango bandako ya mike crise économique bango bakataka relation mpe na Israël soki eza kaka malédiction wana kele na Centrafrique baza na baguerre ti lelo Congo Brazzaville bauti kobunda guerre entre bakonkoy baninja na bakobra wana malédiction ya nini bakataki sur relation na Israël bien bato bazoyeba bango makambo ya koloba te donc omoni ke baconseiller religieux oyo baza pembe na chef de l'état baza na qualité te baza na qualité wana te malédiction na biso ezodate na nzinga nkuu nde ezwi Afrique mobimba yango wana bokomona ke Afrique ya avant nzinga nkuu ezalaki Afrique moko puissant mais juste après chute ya nzinga nkuu nde Afrique sikoyo ekwei. Alors ceux qui président à Congo bakoconseiller bango ke te ndenge bozali ko représenter Zingaku en tant que gâchette ya Afrique. Donc bino boko lamusa Afrique pe boko défier bato banso. Yango wana moni même na période de président Kabila to sala ki makasi to komaki mikanda na ba dirigeants africains to lebi bo soutenir président Kabila ne tumbaza na mona ba mindele. Lelo bomoni eloko nini eleki na président na biso kaka te président ya président Chino akena katanga te tangu kaka alobi ke il faut revoir code mini parce que eza inconcevable ya komona ke biso bato tozali trop riche na ba minere ba habitant na biso pauvre et puis expliquer alobi
lobi na sima lobi awa boyeba bien que Congo a connu comme on a convoitise il y a une grande puissance il y a des minéraux stratégiques entre autres cuivre cobalt attends combien de jours Mindele va faire ici conférence il y a un chef de l'État de la France combien de jours bozomona non dès que bandi bitumba wana babengisi bango na lokuna déjà na poto même bato bazomona kaka non conférence soki nini président ya France abengisi ba mais déclaration wana déjà boyokaki déjà que Mindele déjà si babandi kotomboka et surtout lokola bengi bango bando déjà babandi ko jouer ba position et kuna bakopimisa kelike Mindele moko po babanda sikoyo kolobono moni kozala trop dire te ngenge za wana parce que tala bakosala boye bakomenase boye omoni eloko esalaki na président honoraire Kabila ekoriske eyela yo tout ça bokomona kaka kelike kaka ndenge kosala bon c'est une quoi kotele ono ndenge ka boye élection faut ça élection yo bakosala sala bongo pourtant sikoyo président komona moni ce que nous avons autorisé, c'est que nous avons autorisé, mais nous avons adosé. Après ça, nous avons besoin de poser. Si tu veux bien maintenir une position, beaucoup de gens catholiques, ils n'ont pas de saint na oyo mususu nini oyo balaïque ni CLC wana beaucoup de gens n'ont pas de la chef de l'État la pression kaka te non il faut qu'il Mfumu Bolimbi, batikala bana mikie, bakokola mokoni po, chef de l'impérialisme oyo, bobandi kotanga yango toyebite mbula boni. Ndenge tolobaka, soko ne songianzila ndenge balekaka na etando. Babimisi maloba moko contraire, soko diffamation, soko nini bango bako utilisaka ba terme contre chef de l'État. Ou anatango manake zeko sila, ba service yon soit sécurité, bakomona. Nesungianzina ila kisike balandaka bako ya soko anere soko nini bayeko kanga po fumukusu aderapaki na émission mais bato yango bamonaki bayebi histoire ya République démocratique ya Congo et bandi lelote yango tolobaka la preuve ane motalandaka politique ambuta lumumba te po bayebi esike suki saka bato mais lelo babandi bango et population yebi ka accepter ba proposition wa mais toko banda toko suka na yango wapi soko kaka nzete bandi kopusa bakati nzete bandi kopusa bakati mokoni toko lia mbuma mbuta lumumba lingai kaka tele maina ne ya pamba na 60 discours ya pamba na 61 bakati une année soko quelques mois toloba donc 11 jours après le 30 juin 1960 ngeta 11 jours ngeta katangeze ngeta soko tolobela ki une année par rapport ya tango balongoli bango bomo Mousse Kabila yei le 17 janvier ngeta le 30 juin donc à peu près 6 mois lisusu kaka yango tolobi tokosuka wapi nzete soko kake bandi kotelema bakati tokolia mbuma mokoloni e bango ba dirigeant yango mais oyo nyonso ezeko loba mawa bayokaka to bayokaka te matondo mingi bayokaka kasi likambo ezalaka nini ndenge bolobi soki bofingi mokonzi ya mboka wana bango bayoki soki bolobi bolama mokonzi ya mboka wana bango bayokaka te mpo na nini bango mpo na bango eloko eza koderange bango yango wana bango batelemelaka eloko eza koapuye bango mpo epermettre bango to ezoluka ebimisa bango na makambo oyo alobi omoni makambo ya tato eza ya solo tato makambo alobaka eza ya solo mais soki tolandi yango ekotya biso na bitumba na mindele estce tokokoka kobunda na bamindele omoni esika bozomona lokwa balandaka te epuis soki balandi neti biso babusu bazoloba bi makambo azoloba eza ya solo mais biso tolelaka na basysteme oyo mondele ayaki soki tolandi ye tokovivre ndenge nini tokozala ndenge nini
nde yango wana tolobi boye soki tata mokeli amitunaka motuna wana ntango abandaka azalaka ye moko asalaka nano banzete te banyama na babisi na biloko nyonso te alobake nga tata mokeli na kovivre ndenge nini kasi mbele amitikaka kufa na ye meti andimaki azala na bomoi parceke ayebaki na kati na ye aza ya kokoka bongo biso na bomoi na biso toza ya kokoka te toza ya kokoka na nyonso na opesa bino ndakisa moko oyo eza na bopete nyonso moto moko ya moyindo na mboka ake na ebale ake akangi mbisi aleki pembeni ya nzete ya mbila alokoti bambila oyo ekwei akoti na zamba azwi mbala ya zamba mpe na koni aye abuki mabanga mibale abeti yango boye apelisi moto alambi mbisi ne na mosaka mpe azwi mungo ya bakoko ati azwi atokisi mbala na ye oyo atimolaki wana na zamba alema mpe to alema na biloko wana abimisi misolo boni eloko te ale soki nanu kaka nanu tata mokili asi atiela yo ebandeli ya bomoi ye moko atieli yo yango mayebo ofele mbinzo ofele mafuta nzoi ofele mbisi mai nyonso nyama na zamba ezali ozwi kaka osali mitambo kolia mosolo na ya ndenge siko ndenge nini yo kolobake soki mundele aza te yo kokufa po mundele akokanga mai akokanga mbisi akopekisa kobokola soso to eza nini ntango bazotanga bible yezo bazolanda azala na ndako te toko te sani te kiti te nakoyebisa bandeko eloko moko mpe bazangaka koyeba ete tinike oyo yezo alata oyo bakenda koboma nini na oti akendaki kokufa oyo mari mama na ye atongelaka atikala kochange te avanda nango na nzoto ata ba 12 a 13 ans botiniki mama nani moto atongelaka ye yezo azala na bilamba te azala na ndako te ate kotambola batambola kopo te sani te sikoyo eliki ayo batiaka te akopesa bango ye moko nano azala nango te batangaka na bible alobi banyama baza na bandako baza na biloko me ye mwana moto azanga na ndako na esika akotya motu sikoyo ntango balandaka ye bandako akopia bango akozwila wapi nanu yo me baeuropeye bakozwa parceke eza na mokili ya molimo na bango ndenge wana biso mpe epanku mokimbangu toza na nyonso ezali po lelo mayele ya kokela soki badirigeant na biso balobi ke tokati relation na mindele soki ka tokati relation na mindele tolobi na moto moyindo zwa conscience nyonso tokozala nango posa biso moko tokosala nga nalobi mbula misato eza mingi me baze nano bana mike bakokata relation na baparent ndenge nini bopesa nano piste de solution mpo oyo totelemeli lelo tofandeli awa lelo bomwana ya afelika badirigeant na biso bana mike na manake eleki bango wana bayibaka ba 2 millions bake kolia na mboka ya mopaya sika watango bozali kotinda bana wana ya mike bakata relation kaila kubakisa motuna mosusu kwa kubana bongo na mbayebino bomotuni ni songi nzira tokulubaka tango iso na eye bozali batangisi bakobi musala ya fumukimbangu mabolongo ya nzinga nkuvu kino mokomelo ezali obena mabeli bamibu kama mitano na tuku misato soko tobungi bongo te mabolongo maye bakwami otia mabeli bino nde bakobi musala etika kivurusi tata nini ekosenga mpona kosimba loboko ya nzinga nkufu po ete atelema pamba te mabolongo na ekino na se ya mabele mokolo mayelo ekumbi conscience ekokumbaka conscience kino bikeke na bikeke kino mokolo mayelo ntango kosimba nzinga nkufu atelema ye akotia moto makasi ya kotelema mibu elekaki obeleri okomi osali iso bandombolo epai nepai mokolo mayelo na kati ya lisanga ya vuvamu tomipumwe kolongola bangunza tokoti na banganga ya ngunza mokolo malelo nini batami na sima yewana na koboya mabolongo ya nzoko kotelema tokosuka wapi lesongi nzira matondo mingi
toza na esengo makasi nzinga nkuwa afukamaka na ntango wana lelo 2021 centenaire ya mfumuki mbangu soki nzinga nkuwa azoboya kotelema eza foti na ye mpo na nini mpo biso tosi toyebisaki nzinga nkuwa telema mpo nondima te ntango nosi ekokaki tala yo nzinga nkuwa oyo mwana moke babomaki yo mutu mwingi mwana no ya moke mwana no Afrique mwana moke président mobange États-Unis afukamaki elingi koloba nini Afrique mwana moke Amérique asi anuni Europe esi enuni ekomi tour na bango na kofukamela mwana moke bolanda ngo bino moko yango wana bozongo renaissance africaine état de conscience sikoyo mwana wana sosolo ntango azotala liboso na yeke koko oyo afukamelinga mwana moke africain nyonso barécupere yango ete ntango ya mfumuki mbangu ntango ya afrique esi ekoki renaissance africaine afrique etongamaki te mpo ezalaki ya bana mike sikoyo ekomi reine ya afrique mondele azoloba tolimbisa ye omoni geste wana azosala afukami alobi bolimbisa sino te likama ekozala alors ya période ekopose nango siko bacondition omoni nde toyembala moko na motuna na bino ya koloba afrique oyo biso tozotinda ekata relation na mindele afrique ya bana mike eza balolenge mibale mwana moke soki abimi na ndako ya baboti na bango ake na balabala na bomwana moke wana akende koma français kasi kokola ya mwana oyo atteindre âge majeur alobi tete ngai mpe nasi nakomi moto nakoki na midukela atikaka ndako ya baboti ati koduka ndako na ye ake komisalela mosala na ye sikoyo Congo de 60 tozwa bongo ti lelo tokosepela lobi awa 61 na ya âge sikoyo natuni bino na âge ya 61 na Congo bokotia ye mineur adolescent majeur adulte obi aza kolanda déjà 3e âge parce que soki aza mwasi asi aleka menopause akobota susu sikoyo ndenge nini Congo wana continue kovivre na ndako ya baboti na ye Belgique amonaka te no ye po azwa développe ifo Belgique aya moni mwana wana elingi koloba bamaintenir ye to bavandisi ye na eta ya bomwana sikoyo biso na mateya na biso tolobi longwa mwana moke alors soki omoni moto akomi mokolo bazokokolongwa na ndako ya baboti te parce que ye azali kaka sombela ngai kabela ngai pesa nga bosale par la force bobengane na ndako soki alali na balabala vi age aza nango mikolo mibale misato mine mitano ataki porter auti losala po permettre ye ayeba kozwa misolo amise en charge na raison wana tozoloba te relation yango ekatana sikoyo bino boza koloba oyo moni na songo ya nzela bakobandela wapi kasi bozela te bozela tata mokeli akokata yango par la force bongo tokotala bino soki 3e guerre mondiale emeki kobanda na lero wana babato ekotambola te bavien ekotambola te eboyeba bien ke basatellite wana nyonso bakobeta yango communication meme na batelefone boye kokufa bao baza kuna bakozala mikakatano ya kozonga na afrique bino basoso wana biloko nyonso bozalaka na poto ekoya te bokosala nini bokovivre na contrainte yango wana lokola tata mokeli ayebi te mokili ezokende na kote wana yango amitindeli motangisi yango banganga ngunza tozoloba bangunza bato banso bazoyamba message oyo yebisa yango libela na ndeko na yo bato banso bamilamukela na pongi bato banso bamilongwela na bomwana bamizwela baresponsabilité même oza na age ya 9 ans soki tata na mama basi akufi yeba kosala taki porter yekola ata kokende kolokotela bato ata mwa matiti bapesa ata mwa likuta yekola ata korepase bilamba yekola ata kosala bilanga po epai tozokende nalobi eloko moko
est-ce que bakoki kolamba bilei po babwaka yango to balambaka po bato balia po bato balia bongo sikoyo minduki oyo bazosala na biteni nyonso ezosala minduki po babomba yango kaka to po mokolo moko bongo ebeta sikoyo mokolo wana ekobeta baarme wana nyonso oyo bazobelela o baarme nucléaire o babomba atomique oh non nyonso wana conventionnel non conventionnel mokolo ekobeta ekozala ndenge nini bakomi ti na niveau basali batsunami ingeta parce que Europe il faut elimwa Europe bomoni lelo tozomona mokili oyo tokuti boyebi te na kala mokili ezalaka ndenge biso tokomi na ntango na biso ya mayele omoni nakopesa bino mwa litardisi moko po bato bazolobo moyindo akokela ndenge biso bato banda kokela ya nazongi na ebandela émission biso bato banda kokela omoni endui oyo endui biso bato salama biso bato salama ti bomonaka baendui wana ezobaluka baalternateur ami nazona nondui ezobaluka mayele nango ezangi bomoni mabele ndenge ebalukaka nini ezali mabele ezobaluka science nde ezobalola omoni moi ntango azobeta azotindika pression oyo bozobenga pression atmosphérique moi nde azobeta bongo na mabele boye sikoyo mabele na epai na ye mpe aza na moto na kati na ye moto wana yango mpe ekeli pression na yango sikoyo pression wana ezobima esika mai ezali kasi esika mabele ezali eza isolant sikoyo pression ya moi soki ebeti boye na mabele atushe mabele soki abeti esika mai ezali soki abeti esika mai ezali pression oyo ya nini oyo eza na se ya mabele oyo balobaki te soi-disant Archimède moto akendeli kodécouvrir yango omoni pression wana etindikaka ate eloko nyonso ekotaka na mai sikoyo pression wana ntango ekobima bakutani na pression ya moi pression wana eglisse zwa baema mibale tia bango na baface oyo parce que ma aza na face moko abendaka face moko atindika sikoyo tia yango na baface oyo yango ezotindika okoremarke ke bazoglisse boye donc pression oyo eutaka na se ya mai oyo ya moto oyo eza na kati ntango ezotindika boye bakutani na pression ya moi baglisse ntango baglisse alatindiki parti ya isolant do parti ya mabele nde ebandi kobalola sikoyo mabele donc abaloli parti ya océan Atlantique, océan Indien, océan Pacifique, ainsi de suite. Yango no komona sikoyo na indui basali nini soki eza ya mike bokomona ezali na batie ema ndambu na pembeni ema wana batie po abenda indui oyo eza na kati sikoyo indui basali nde nini balingi ye babobine ye mpe batieli ye babiteni na parti moko espace vide parti moko oyo nani ema akobenda sikoyo ye mpe ntango babobine yango soki otie courant yango mpe baparti wana ekomi koemante ozomona sikoyo lere bakokutana na ema oyoyo mpo babendana sikoyo ya kobenda te akoti na isola mbala moko nde bandi kopermettre abandi kobaluka soki sikoyo ezali na kotia ema te lokola neti ezalaka na bamituka wana mpona kosala neti ata na démarreur sikoyo ifo bakela na pembeni libende oyoyo bakobobine batie baparti bakobobine soki otie courant baparti wana ekomi koemante sikoyo bazwi nani indui basubdivise bakaboli yango parti moko batie isolant parti moko batie libende oyo ya kobenda sikoyo soki
eteni oyo ezwi courant abandi kolemante te ye soki abendi boye ye kuna lisusu abendi okuna oyo susu epai bo abendi abango nyonso bakomi kobendabenda ye akomi kobanda nde bongo donc ndenge bayekoli yango na kati ya nature keta mokonzi bolimbisi mpo kokata relation eyali nango facile misongi ya nzela baza kotinda badirigant mais tokolikia na bamanaka mosusu tolanda bino nde bopesaka biso illustration wana bato mibale na balabala leki moko ya yuma na kulutu moko ya moto ya makasi me bakutani na nzela ya motuka leki wana ya yuma na grand car na ye jeke ndenge tolobelakao kulutu wana ya moto ya makasi na mwa eloko moko soko bakecho toza kobenga mantuka ata obetaka ye soko mibu zomi eleki na quartier bokotikala kotutana te mpo okokima kaka mpo esalelo wana ye aza nango eleki makasi awa botindi badirigant na biso soko toyebi esika basombaka mandoki toyebi bagrande puissance nde batekaka mandoki soit basombaki na Allemagne basombaki na États-Unis kokata relation na bamboko wana mais bolukeli lisusu mboka yango toyaka bana kelasi na mandefu etonda bolukeli biso lisusu ngambu badirigant na biso bakosuka wapi matondo mingi Mao Tse-tung ntango akataki relation na Angleterre na États-Unis asuka te si adevelope Chine kimi lisongi ntango asalaki yango adevelope nini Corée du Nord Indira Gandhi adevelope Inde likambo oyo biso toloba ya motuka monene bazokumba na mwana moke na motuka moke bazokumba na mokolo ezali baforce ya baétat mais n'état de conscience mutu aza mutu opesa bino ndakisa ya biso nga ntango nazokola epa na biso bayebi biso bayebi te nabima na ndako ya baboti na AGC nalali likolo misato libanda na mopanzi ya ndako mpo nalobaki na kokontinue kovivre te na boye nabundi mpo natonga mwa ndako nango epa na biso me na lopango oyo tata na biso tozalaki ma makelele esimbisaki biso tolongwaki toke kofutela ngai nazongi place wana me mpona nazonga wana lopango wana bayebi histoire tala bafourmi rouge bazala wana ya somo nasala nyonso nabunda na bafourmi wana ti nasilisaki bango na kati matiti natelemisi ndako wana mpe nakekoko yango mpe nakota na ndako na bela mpe lokolo bokono ya makasi oyo mpe esalaka telema pena makasi mpona mosala donc il faut koaffronter vie soki lelo tokati relation na États-Unis par exemple l'Amérique soki États-Unis alobi akoya na mandoki mpo abundisa Congo oyo akobundisa abundisa président de la République to biso population parce que soki biso population nde topesi États-Unis d'Amérique embargo efafukama parce que tolobi même baminere na biso même matière première moko te ekobimekende so epa na ye efafukamela mokonzi na biso tata na biso soki biso bana tata na biso aboti biso zone ndakisa toza na voisin na biso aza riche tata na biso abandaki kosalaki sentinelle supposons epai ya tata wana riche nde bamonelaka biso désormais biso bana tolobi tata longwa na kiboyi wana to kimbamba wana epai ya riche e riche soki alingi aloba tata na biso te aloba me biso bana tobengani ye tolobi na lopango kotia lisusu makolo te natuni riche wana koya akobanga parce que bana badeside mpo na tata na bango ozomona alors na kati ya kodeside mpo na tata na bango bana lokola badeside bongo balobi tata vanda biso moko tokobokona bana bakoki kokende kosala kati porter epai mosu to baki kosala bilanga to ndenge nyonso me lokola balingi bazala indépendant bamilukela bango moko tolobi na bino développement eza eloko ya mwa ntango nyama kokabela mosuni ya kokabela esilisaka posa te mpe tondisaka te esilisaka kwanga te liboke ya moninga basombelaka ngo kwanga te omoni oyo ya yo eleki
tata na nga banda kobetela biso tata na biso banda kobetela biso lisese moko kende tongo ya kopikola kasi tongo ya kosomba te wenda meni mbuza kanzi kameni nsomba olingi koloba nini olamuki na tongo oza miso olobi na nina somba songo to manioka nina somba mbala nina somba ndunda nina somba moto aza na biloko wana alobi ke nano ekoli te soki otelengana na mbongo kasi soki eza bilanga na yo moko okende otoki kaka mbala moko buki mbala moko ekolia to soki tokokóma na molimo ya komisalela te ntango wana bakokoba komonela biso parce que fièvre esilaka kaka na antisidine te na bahandicap te omoni ngana kopesa expérience moko bandeko basala na ndako gripe ebandi yo malili ebandi yo bando lenga zwa kaka lilala orange kaka tia mwa pilipili lia zwa mbuma kalakoke beta kaka tia mwa pilipili lia zwa tondolo tia mwa pilipili lia soki gripe wana ekosala 10 minutes na nzoto na yo benga na telefone kina kaka lilala oyo otyeka pilipili lia omoni donc kosala ya lilala eleki kutu makasi epi méthode eza naturelle eleki idika pota soki ozoki yango lere mosusu ekotya bamingai ekonyokola yo bakotonga basali babiloko ebele epota soki otya yango pilipili mingai ezalaka te mpe koumela kosila te botuna ta bango mo baminganga omoni motu soki aza kobela amide ezonyokola ye zwa makasi ya paipai tuta makasi ya paipai tiango mwa mai mela kisi ya makasi ya mire moto azosala diare ezokangama te mabele oyo basi baliaka bamama ya bazemi baliaka mikango kanga wana lia yango zwa makala kaka oyo nikango malamu lungula yango tia munga tia mwa mai mela 10 minutes 20 minutes libuma te même soki libuma ezoswa makasi mela makala na munga omoni donc oyo bango bazosala wana bazotekela biso bazozwa moka na banzete na biso awa biso nde bayinisi biso parce que bazona badose eza te dose eza te mais dose eza quantité bino bato botanga français oyebisanga mosusu eza ka mesure te bautilize dose na médecine ezomekela babele omona molangi boye mokusu moto tala lido 1 litre mosusu voire même omebe 5 litres ya kisi même sur plaquette moko esengaka amelaka po abika na ye natuni boye na 1 litre oyo esilisi yo maladi na mokolo moko na plaquette ebondi okende okota na hôpital po amo okende kosi mosala te bapeleki maladi parce que mpo na biso ezalaki médecine commerciale te oyo tozokende nango lelo eza médecine commerciale omoni moto azosala bafièvre na ntongo fièvre ebeti mais bozwa kaka makasa botya botokisa makasa na nzungu akota pozipa ye bilamba bolongoli mofilo vapeur wana ekota ye sola makasa wana yoki atelemi atamboli bomosiko donc tozala nanu confiant antilope banda bakela baantilope baza na baclinique vétérinaire te oyo baantilope oyo bazovivre lelo baleka nini na maternité ya banyama mpona kobota baleka ntina baclinique vétérinaire te me bazalaka ti lelo bavivaka ndenge nini baantilope babelaka te bino si bomona bibemba baantilope na baza yango nde bika to mpona kolakisa bino te nature eprévoya nyonso tata mokili aprévoya nyonso yango wana bakoko na biso babimaki ntango molali parce que n'état naturel même ndenge boza komiguérir il faut bomibikisa mpe n'état naturel yango wana d'abord bomoi na yo eloko ya liboso osengeli oyeba bomoi na yo eza wapi eza na nzungu oyo mamalamba nzungu wana nzungu
qualité ya nzungu, qualité ya bilei ozolia, parce que bilei wana faut tonga nzoto na yo. Hein? Pourquoi vous avez un produit chimique na nini pe nini surnaturel te na bilei o batu bakolia? Parce que ekoya ko créer guerre. Pour corps étranger nyonso moni na kati ya nzoto ya mutu bo. Watu ozamo na émission ekoya. Bo moni ndenge armée na biso ezali. Na kati ya mboka tozalaka na ba police, toza na armée, toza pe na baninyanga, toza pe na nyonso nyonso. Nzoto ya mutu pe eza bongo. Toza na ba service douane ezali OCC eza na kati ya nzoto ya mutu. Service ya renseignement ezali ezalaka na ba frontière. Ekasi bongo yo ozomona touché oyo e bandit eza na likolo ya loposo eloko ezo touché nini okomona eloko ezoya epai na yo atindiki deja zolo deja si atindika agent na ye bakonsite eloko wana eloko eza mabe kopusa moko tuna pembeni te deja zolo ayoki OCC te mutu azosala contrôle wana omoni. Alors soki OCC ayoki yango mwa kitoko ayoki kosala solo wana ekoma poleka na douane. Non, faut koma na douane lolemo douane faut sala contrôle omoni. Soki atali alobi bosaba ifuti douane nango eza malamu lekisa. Mais malgré ekoti nzoto mpe ezolandela ye ekotaki mopaya wana ndenge akoti wana boye to moto wana akoti na kati ya nzoto bazolandela ye. Soki aza mopaya fo bapengana ye. Baservice ya renseignement eza na kati ya nzoto na armée ezobunda nde oyoki soki omoni moto azobela seke guerre ekoti armée guerre ezali banticorps bazobunda fo bapengana bamicrobe bapaya wana. Alors bakisi tomela peza ba arme oyo tokendele kopesa ba anticorps po bazwa makasi ya kobundela na bamicrobe. Ozomona eza bongo na kati ya nzoto ya mutu sikoyo défense ya nzoto na yo fe uta na yo moko ndenge wana yango nomoni na kati ya mboka ifo bozala na arme na bino oyo eza na ba arme na bino moko moni yango nomoni sikoyo na ba frontière corruption mpe ezalaka kasi corruption wana eza ndenge nini omoni baproduit oyo basokolaka nango bandako eza baproduit moko toxique eza mabe baproduit wana badesinfectant wana ezala ndeni siko omoni solo wana ebetaka makasi basali ndenge nini batie sikoyo parfum autant batie parfum eza corruption ntango yo oyoka solo solo parfum eza kitolisi obandi kosala mosala na ozokonsome solo ya parfum nzoka ezokota na kati na yo eza basubstance donc bapoussière ya baproduit wana nde ezokota lobi ekobelisa yango wana motu alingi asala mosala wana po amikama moni komitika te te totie parfum mpona esunga nzoka parfum mpona eboma motu ake kokorompre na OCC abebisi o akorompre na douane akotisi biloko ya fraude moni ono au vrai goût d'orange batie goût ya orange mpona omela yango na réalité eza orange te lo bakorompre lolemo na yo eloko oyo elengi ete koboma nzoto moto adouane azwi kaniaka eloko mabe ekoti na mboka kufa ebele kokufa ebele matondo mokonzi ya bangunza tozoshite mpenza na suka ya émission ya mokolo na lelo po toinvente yango eza mpasi te eza na mopasi te na nini mokonzi ademontre batelespectateur bazolaa me na mokili ya bana mike nde kotambeza epasi mpe mokili ya bana mike ya bagayar zero me ya bana mike oyo bazokola bakokela mpo bango bazokende epai wana awa tozolobela mwana moke ya afrique bagayar zero bamaintenir bango na me baza kosepela mpe na situation ya kigayar zero wana mpo baza kosala effort te bamikolisa bazwa responsabilité kozongisa bango
na mbulo bakomi nango bongo sikoyo bameseni na âge ya 25 ans 26 ans 30 ans babenga ye mwana classe na âge wana azobenga mwana classe ake koleka na bakaye na ye mais aza nanu mwana classe te bokabela ye 30 ans tinenga aza bongo bamindele wana baza bamilliardaire ba 22 ans ba 23 ans ba 24 ans awa bazobenga ye moko naza nanu mwana classe mwana siko mote so baloza mwana seke fo basalisaka yo alors soko oza mwana seke okokonde kozala mandian to bango na bagayade zero do mindele bazoforme bagayade zero desiko toboyi tolingi baresponsable na âge ya 15 ans 16 ans il faut déjà mwana azala responsable amona deya makanisi tefa bimana ndako ya baboti na ye nde wana toboyi afrique ya bagayade zero tolingi afrique ya bamikolo toboyi afrique ya gayade zero kasi afrique ya mikolo tata mulupu eto bele pene ya suka ya biso na biso mokolo molelo toyambaki mokonzi ya bangunza oyo tobengaka ebale tozotoka kasi kotondisa biloko kasi ebale kokauka na yango te ekokauka te tata pamba te bobikeli ntango bato bandaki manaka etali kuna bato tokomeka komiamia onte ya ebale katako tokoti okati ya bodindo omoni atako na ngai na yo soko tokondima kotikala kaka afrika yango ewana tata mandefu boye lokola tata ndombele akomebenga ngai mwana moke ezali bobi oyo biso tosimi mokolo molelo ezali ete misongi ya nzela bamotangisi bamotalisi mpe bilembo na ntango mpe tobikeli soko mokonzi États-Unis d'Amérique afukameli elenge oyo seki afrika ekamata bomotoli yango mpona kobima okatikati ya boyinga mpe kosimba ntango esengo ezalaki mpona biso tata esengo ezalaki mpona tata molopo tata ndombele motali liboso ya mokonzi ya bangunza bopesi botuni mituna bozwi biyano batelespectateur balangi biso na ngongo nini mokoto eteni nango moke matondo bino ndeko tambi motambusi ya masolo ya mokolo molelo matondo mpe lisusu na nesongi ya nzela na kopesaka biso ntango tolobi na bino bandeko bozwi libaku ya kolanda biso est-ce biso kaka nde esengi tomonaka nesongi ya nzela baze na eloko moko baze un homme ordinaire te tutuni est-ce kaka biso nde esengi tolobake tata oyo baze ordinaire te nini eze koempeshe tozalaki poso eleki boyokaki bino moko bobengi bobeleli so vrai totuni mpe mituna na bino te po sujet ya lelo ekumbi biso na lolengo ekumbaka donc tokozanga te kotuna ngo mbala eze koya mais soko bomonaka na esongi ya nzela baze koloba maye boyoka te bobengi biso bozali na plus de 50 batata ya ba 60 ans bobengaki bolobi oyo tato alobi uta tobotama ti tokomi na bambolo toyoka te mais nini ezali kosala bogarde baposition na bino kaka au nom de la foi te totunaka mituna misusu oyo biso toyebi kasi totunelaka bino tosongisi lisusu matondo lolenge bopesaki biso ntango tokokoba kobeta ekuke ya nesongi ya nzela mpo ndenge ndeko tambi bauti koloba toyaka nde na ebale biloko toyaki nango lelo etondi ebale ningani ata koningana te matondo mingi na bino batelespectateur mokonzi ya bangunza po mokusu te mozala pana na ngola tozwaki mpenza na esengo kwa bino na mokolo molelo nini oyo na kati ya bandeko na biso misato ndenge tozwami boye totunaki te oyo etikalaki mokonzi ya bangunza na mwa minute moke bokoki kotalisa nabotuna te nakolingalinga natuna ye tata ndombele na mandefu na ye aza komibenga mwana kelasi to tata ya kelasi po mingi baza mpe na bambula na ye oyoka aza nazoleka nano mon cher nazoleka nano epai noko to epai yaya epai tata leki mpo nazwa mbongo asila biso suis encore étudié suis encore au bas sur le banc de l'école donc mpona kotanga ya biso awa na afrique bisungi mpo basungi et non kosalaka baétude supérieure ezala kaka yo moko nde na bongo mpo moto akola lokola biso tolobaki makambo ya bamai mbele bato bango moko bakotindika sur raisonnement mosika bongo mai ya stade tata rafael okendeki wana
bamai ya batoilette so bobandi kopusana kaka bino moko bokomona école de navigation bamai ya toilette claire kankauka tie bamai wapi nde esika bokososola sikoke bamai presque nyonso babebisana alors soki sikoyo tokosala nini mpona kotraite bamai wana malamu ezalaki mpe bamituna parmi bamituna bandeko batunaki batoki académie de mauvais arts baceramiste na biso baza kuna soki baye tosolola tokosolola na bango malamu mpo nanu yambo epermettre nanu na chaque ndako basala système ya malamu ya kofiltre mai a partir kaka ya basoi-disant céramiste omoni mai ya mabe tozomela esuki kaka na régie des eaux te bozwa babidon na bino bozotekela bamai après nsima ya sanda moko tala na kati okomona bacouleur ekotami kuna sali couche omoni me bozokontinue komela mai na bidon wana na esika bomela mai na bambeki na beloko nyonso wana eza makambo ya kobandela soki na esunga nzela alobi bato bakende kokolisaka boyebi na bisika bazali régie des eaux soki alobi aza na kisi te kisi ekomi cher kisi ezomonana te mais système naturel ya filtrage ya mai ezali parce que tokoki kozwa bangomba d'abord mai na état naturel bamai nyonso tosalelaka bazongo ite kobwaki bamai tosokoli bilamba nyonso tobwaki ekotaka na mabele te ndenge ekoti boye na mabele akei kuna akutaka etoko nde abandi kotiola likolo etoko wana esuki wana akiti lisusu esika kokota polele nde abimi lokola source bosoto nyonso etikali bamai nyonso tosalelaki elekeli na se ya mabele ndeke kobima mai ya kitoko ya source mais soki bozwi méthode wana régie des eaux eloko nini ekozanga mpo asala bisika oyo ezali mabulu ya minene batongi mabulu ya minene mai ekota na sa mabele na méthode naturelle babanda kobenonga partir ya batio na basource na distance par exemple ya ba 12 15 20 mètres ya hauteur peut permettre mai wana badistribue yango epa ya bato eza simple ekoluka na bakisi te parce que moto moko kaka bima na télévision bisangaki te non mai ya source eza mai ya sali bakoko na biso bazalaki mayele koleka d'ailleurs toilette batiaka yango likolo esika source ezali te parce que bayebi ke bamai wana banokota na se soki etamboli distance ya moke eza na risque ebima na mwa babosoto de soki etamboli distance ya molai ekasi salite nyonso mabele akani yango est ce que toza incapable ya kosala na bamboka na biso etoli bangomba boye na banditi ya bangunza donc nyonso tozoloba na basolution na yango ezali omoni kasi parce que na mitu ya bato lokola baza kaka na bomwana nde bazoloba te il faut midele basalela biso kisi batinda ok il faut banani basalela biso kisi bachinois batinda biso kisi mais nana motuna moko ya kotuna na bakisi oyo bazotia na mai bazobena chlore ok chlore wana otie na mai abandi koboma bamicrobe soki akomi na microbe ya suka akufi bobakisi mwa ndambo ya mai oyo eza na microbe chlore akotika yango to akokontinue koboma yango akokontinue koboma c'est que action na ye ezokontinue même soki asilisi microbe ya suka ye aza nana soki ozwi yo omeli action na libumu kosala te kosala te aza kocontinue sikoyo soki ekokontinue lokola ye abomaka baselile oyo bamicrobe oyo bazali microbe elingi koloba kaka microbio donc microbion donc bio bomoi micro mokeke donc babomoi ya mike alors soki cellule mpa ezali parmi babomoi ya mike est ce que akotikala chlore akoboma ete akei kaka na likanisi wana ya microbe parce que chlore aponaka teke oyo cellule oyo microbe ye azotera azoboma nyonso donc soki akuti mpe baselile donc omela mai mpe botie chlore na kati eza mabe parce que akokende koboma yo mpe baselile omoni donc to utiliser baméthode plus naturelle parce que yango wana nde bomoi
Même soso na yo, alia naturel, po yo kolia ye. Même libata na yo, kotika ye kakende kote ba mai ba toilette ezali, po yo kolia ye. Même ndunda yo kolona, kochango mayo ezana ba wesete, otoki boye, omoni bude koti na kati. Osopi, pembeni, bude na zolo bela salite. Ozo siko mayo ene tigadi, osopa nikolo ndunda, obaki badi. Maintenant aussi on a qui bon mayi wana esi ekomi mabe po ndunda wana bato bakolia malade kosala ngo te. Alors ministère ya santé, ministère ya environnement nayebi te mosala na bango soki ezali bato bazofuta mbongo ya environnement, mais environnement ye moko azokende kotala te bamayi ndenge nini baza kobebisa yango, ndenge bazopoliwe yango, nde bazobwakela bamayi misoto. Est-ce que mayi eza na kati ya environnement na biso te? Ndenge nini INRB ezokwa kosala biso baanalyse même na bamayi yango teke basala analyse ya bamayi baloba te non mayi oyo tozokonsome ezali impropre. Batie osi enuna depuis 1940 batiaka batie koma na barui ya ndenge na ndenge mela mayi okobela batétanos église aye oyo eza bandoki na ye moko munganga no maladi onga nazomona ngo eza maladi moko mystérieuse po ezalaka bandoki boke yo munganga yo scientifique osomona lelo par exemple na makambo nazoloba état de conscience guerre eza na est kuna ingeta batindi basoda po bakende kokende kobunda basoda na bake kodefendre Congo, mais babare ezofonctionne na Kinshasa na ntango basoda na biso bake na est po babenga na barebele. Mais kobengana barebele bauta kaka na kati ya biso moko tu bamindele babongisi bakende vandela na bapays limitrophe. Soki barebele bakeyi bake kobombama na pays voisin et que population etelemi le président de la République kata na relation na mboka wana esika barebele bazali biso population soki tose mobilize po toatake bandeko na biso wana toyebisa bango ki tolingi toyeba nano bandoki euti wapi bosombi yango na mboka nini tokuti bino na baarme totali mboka oyo etekeli bato wana arme lokola eza bamboka bamindele mokonzi ya mboka tata relation na mboka wana benga na ambassadeur na bango tokokonsome su biloko na bango te awa na terrain eloko eza ya mboka wana ekokota awa te. Est-ce que situation ekobongwana te? La minute. Conscience. Biso bazobwaka bambisi outi nango na Afrika. Okena oh non, ekokota te. Babwaki. Mais bango bipoli, biso bambisi eza na état ya malonga, mais bango bipoli na bango ezokota tika ekoli. État d'inconscience. État d'inconscience bomwana bozalaki penze belle penze ya kolanda biso na manaka na biso mokolo na mokolo tozoki libaku lisusu koyema mokonzi bangunza po mokusu ke mozala panga na ngola masolo ezalaki si bomwana ya Felika na epai wapi bolamusi makanisi ya bayindo ndenge kaka tolobai ke toyaka liboso ya océan bato na bato baza na bizuli na bango mai kasi tozwi biso totondi kasi océan atikali kaka na monene na ye mokonzi bangunza atalisi balolenge kani bamai toali komela tozalaka na ville province ya Kinshasa mokomoso mona régime ezosala communiquer na difficulté ya kisi bozwi piste ya solution oyo kosala memi mbongo wana bokende kosala yango makambo mosusu kasi lokola ebimi mpe ya mokonzi ya bangunza wana eza yoka pesa sila tobakisela bino lokola cope eza te na kati baoya te bango balenge cope eza mais décoloration ya liboso bosalaka ezali si botiaka yango calcaire bozwi pembe mpona kodecolore mai wana ekomaki jaune botiaka nga na yaka kuna te nga na makambo omoni eloko bazolinga kaka cope ezala ya ofe même makambo baleopard oyo nyonso lokola tosengaka bambongo te cope eza na kati te bango balingaka esika cope ezali sobiya kono cope eza bango so totie boye pourcentage moni pa akusi soki tomemoni soki ebimi soki olobi pas question bango mpe makei ekozala tala esika toali konyokwama tata mama lisolo ya guerre ya este
awa bazosenga biso mobilisation tosoutenir FARDC kasi na lolenge tozosalela makambo solution nini mpenza tokoki kopesa na makambo wana olandi piste de solution mokonzi ya bangunza apesi bayo batekaka minduki wana mpo biso tosalaka minduki te soki tokangi barebele na minduki wana tobanda kolandela nanu na mboka wana kokata relation na mboka wana kozongisa ambassadeur na bango azonga epai na bango ekobangisa baoyo susu bakoluka susu basalela bino mosusu barebelo mosusu lobi ekoya likambo ya liopanga lobango tuku sambo oyo bengaka tuku sambo na bana sambo likambo ya vita kutu kolobelela te mingi ya kolobesa te botikala branche na manaka na biso na eteni ya vom télévision mpe na eteni ya RTVS 1 bamosusu mpe ozoyeli bakolanda biso mpe na eteni ya numérika epai ndeko na biso lopwe banimero eza affiché wana olingi otika mituna tika na banimero eza affiché soki tozwili bakuna émission mokolo ekoya tokozela mosusu mokonzi ya bangunza tokotuna mituna na bino mpe mokonzi ya bangunza bakoyanola oyo ekosunga bino mokolo na mokolo likambo ya mwana kelasi bolandi yango ntina age ya 30 ans babengako mwana ya kelasi na esika ozala moboti oyo okotindika bana na kelasi oyo babengako mwana ya kelasi ata mama otikala tiki mpe bana aza mpe na mwasi na bana tia tokende komibenga mwana klase aza na mwasi na bana yebisa bango boza mpe na mwasi na bana moza komibenga mwana susu mwana kelasi matondo mingi na bino bandeko basongaki biso tozalaki na tata ndombele tata molopwe na ngai ndeko na bino tambi toyambaki mokonzi ya bangunza fo mokusu ke mozala mpana na ngola bandeko basongaki biso na nzela ya encadrage to mpe na bilili ezalaki ndeko na biso Futila Mayunga mpe na ndeko na biso Ngala 9 Lumière mpe na réalisation ezalaki mpe na ndeko na biso kaka Ngala 9 Lumière botikala branche na manaka na biso kimi ya nzambe ezala na bino tokutani na poso oyo ezali